batete la 2023 yende nani botunanga yende champion local ma boko nzambe na bi champion local ma boko nzambe ko wande mo lobeli batete la 2023 soko boyo sali mokili na groupe cinéma chama yoko voter champion local ma boko nzambe dès qu'on a eu que prise en charge ne tombera jamais. Prise en charge de Vandi Sami, dans ma beaucoup commissaire principal, il y a la police, alors le commissaire principal, la commissaire supérieur, il y a la police, maman Annie Milouala, il y a travail à Kalande Konae, il y a colonel Foulou, a commis général, maman Thérèse Milouala, maman Jeanne Milouala, ma beaucoup banque, maman Jeanne Milouala, ma beaucoup banque, taka mtotam bonambongo maboko babenga maboko banko wana mama Jeanne Milwala soko lingelo kwa malili kuna kana wakading na zangu mona mama Marthe Milwala azawana. Merci à mon pasteur Sylvain Bima, respect papa wana pasteur ya mama Jolie la Rose linyoye beska mama Jolie la Rose asambelaka oye na makala veni mayembe numéro 27 bis na assemblée la montagne de l'Éternel provision mona mama Jolie la Rose azawana. Bon so lingo mona mama Jolie la Rose akolisa ba prière na ngombe tendance na sans état munene wana soko ye wana chaque samedi okuta mama Jolie la Rose azawana na prophète Jean-Pierre Mukeba wanjila munene na bi prophète Jean-Pierre Mukeba wanjila munene et l'on a pasteur Placide Ozana ma bondeli toujours respect na papa Félix Kimpukila respect na les grands japonais papa Nononte la Ndongala ouais wala nde bayangai ndenge za bongo musala kitoko na arc-en-ciel na les génies de la presse congolaise, les génies de la presse congolaise là ça m'engage que moi-même les DG Titi Lyongi Nabi les génies de la presse congolaise, les DG Titi Lyongi il a travaillé avec un collaborateur na EDT Papi Fala kuna nde na arc-en-ciel bato basimbi arc-en-ciel bangwana musala kitoko na arc-en-ciel talaka ndenge ezana kobosa te bayanga bao baza libanda ya mboka ma pasteur Odette Nzanza respect ma pasteur Odette Nzanza respect à toute la famille Nzanza, respect à la famille Milwala, respect à la famille Aïta famille Mboma wana mona pas Sylvain Mboma na moi si na Louise la famille Kabwanga, toute la famille Kabwanga. Kuna na omona américano, les grands américains, Jean Désiré Ngadi Kabwanga, autrement appelé The Best. Mutambonga obata maeba keto timbelio. Obata maesute Jean Désiré Ngadi Kabwanga, to timbelio. Et respect à l'évangéliste Shadrach Kivanga, Mobalia, gloire Kassourou. Respect à la famille Yamba. Nani Isuzu. Au moins, si on a bossé, on sait que au solo la quitte solo la kaka. Au zoma kambuna yo ndenge kake zalaka. Check. J'ai la sens. Le yéba voyage. Moi en foot. Yata morning et la moto de. Juste foot là, en foot à moi. Ah vous m'amenez à une côte à moi. Depuis comme on leka. Chaque fois soit voyage, soit kabaté belé point. Biso ne ba misala na to foot là. Non, non, misala mu te. A morning a to pima biso nyoso. Ya biso texte à bord muti. Tu veux ça ni? Non, on misala mu te keba. Non la famille na nga so ok c'est gel to ok na ke gel na yo na ko pela ke makanda so sexa nga bilo ko mele ko mo ba ina diski ona sepe za ko nga ma ko vina na so wa asa ba je yo ali boma mtu tala automatique na auto ba tout tona kende wenda tikelo mele ni mama ya après va vin ba
ba whisky, ba chimbo, ba bière. Non, mais c'est un mila. Oh, qu'est-ce que tu dis? Oh, mila. Oh. Eh, ya ngana mo msana okay. Automatique yani. Ya ma kanda. Na kanda gel fort. Asa toi ya. Esa ni. Maman, vous avez numéro de benga. Tala. Nga sono kenzela nanga na linga mamba mbuye maya. Yatikana baye po ado kende penda bango bo sentir ango lelo Na muni yo blogo meleke leki makasi mi. ama ba baye azala yo sepe po na futa mobimba O tika ya yo mugongo cheli ngati. La vielengie aye lo mo sa shimboki chimboki zete ya Nani nakanda makasi bapera na bosentir bango oyoka bakoyuya besa bango bongo ya boye moke enye opi de moi D'ailleurs, on ne mot intérieur. Ya ban. Boss. Et bon. On a dit chez lui. On a fini à $100. Obombi. Ah, mutaka baka. Obombi. Na bomba to rabona. Obombi. Makolo. Zaki ayo. Libako zo beta mabe. Wana ba prêtre na ba osala gena ba okabela ka yo mais yo biki mo provision na palais vide mais ata lo sauter masangoute. Esther, nazana ba projet. Ba projet ni. Oyo za nango. Bino tisko bo osaka na vie. Est-ce que les bien moté? Aujourd'hui il faut sérieux. Mais oui. Tant que ba kozana ba projet, projet jusqu'à présent na mona ke to lingi pasi bisone so misal. Mais bino basi na bino nazo mona ka bozaka na ba via baba. Esther. Ba ko tambola. On osera silisate, azokende siko nabo ndenge tifana ko toyebani siko leo banyata nyata nani Nani atandeli? e ba bozolo Omoni yo ba. Masko molo ngali ngate Esther. Vie privée. Vie privée ni. Toi biso misato. La vie privée là. Biso misato. on bala Mon cher, yo za na ba vere ba kalo ba sando mo. Peso ibete te. Ya Ngai na ba bien na ngai. Ngana encourager. Alobi bien. Eloko epesa emongo akolakisa ote ya libulo eloko bakaba eloko oyo ekabaka dernièrement ba relation na yo dernièrement tote ko bima ba petit wana parce que fanda ko bike pire ve na mo azaki wana nani papa tutu ikete venanga yo yebi papa tutu ikete venanga abana ngiringo to ba tongo avant butu abala mais oui, puis Viona, tant au couteau naïe, a regretté ma se comporter dans sa terrasse, habite tester. Na moni na ba massa no lo yenge na basi na mais moi si oza ekini wana na sepele ni makazi. Pourquoi pas to rocha sérieux na vie pour bala moi si wana. Viona ndiko conseiller ngai makambu ebele. Apesi nga ba exemple ya maman Yolan. Moi si na ye nde babandaki kaka bongo. Siko lelo yo ko esanga ke non olingo bal. Bino bo mata bokita mo bana basi wana tozana bango o ngai nazoki ko prédoter pe na doter papa eta ebisaka ye non omoni baloba rabol mona mukie oyo afa oyo amatili kolo ya nzete akomona musika te koleka mukolo oyo afana sanje siko mona mukie mena azoyeba mona mukie mena uzolisa ko bala tana age to bala ta maîtrise ngala ngwa ta maîtrise soit ta usala vie tester omoni vie obasa biso to solo la mutu akobala sikoyo azate tuzaka na vie ya baloyenge bino tovanzi aba ya baloyenge libaku wana bala nzela moko libaku ya nakati ote ya talomone na boy monga esile balomone za boy nga kutu no bana veni dande na bimala mona nga na nga mwe serré ye bana ngokutu na bomba na ngate bela mande foza ngona mbanga ozo zozole vite sikola mo yo na moni mon cher petongo mon cher no to kutu tano mwana mmoja pia mmoja studio ka utofutiro ile ya bishota utofuta Asalioni ngai na Petit Asalioni etaki batu na ngai Asalioni se comporter bien. niveau Ils se comporter bien. Olumba là oh
Moi le tirer ngana bino. Na vanda na ndenge na nga. Ba via ba barba lo yenga na funa lo ngana bino. Na mata bokita. Ngana uzwa petit mais biso mibale. Mais oui, conscience. Oui. Bon, on va continuer à avancer au ah je sais pour ça. Non, c'est pas naïo, mais et le monde a besoin de vie. Hein? Bah il y a une victoire. Aux alaboye, aux ushida, sans finir les bateaux. Ya. Bah il y a une victoire à Martin. On a fait mon plaisir. Cause la pression au bar. Tous on a fait la vie. Ya. Toi bah jeune, toi bah boga. T'es un mot de ça la pièce tester. Tous ça bah jeune, il faut tout luka vie. Toi mais quand le coup on se met la coupe là pourquoi? Est-ce que il y a des embêtements? C'est quoi les bateaux? Webi na vie ya lelo pona kozwa mobali oyo alingi yo ahonore yo apesi yo valeur na miso ya bato eza ngolu ebele bazoluka mabala ya mama bozwa yango te mais soki yo tala bozalaki combien na veni mais bayeba poni kaka yo mpo ozwi libalo ye mpo vai na libalo eza ya malonga seke eza ngolu elokola mwana na kolinga lokolo ye na libala na yo mama ozala na kimia kozala na ye na makambo nyonso surtout na makambo etali mbetu to na chambre makambo ya chambre bokoki kobimisa yango na salon te nazoloba mpo ye aza te ifo nayebisa yo ya chambre bokoki kobimisa yango na salon te ifo esukela bino na chambre wana ekozala bien mwana ngai na edika yo malamu sasa na ngai ena kolinga te un jour na yoka mobali no aloba na nga ke sasa koma ko déborder sasa koma boye neloko nga na yebi yo na mote ekosala nga bien te mama na ngai na kolisi yo na bonzambe il faut tomona pe bato bamona bonzambe o nga na kolisela yo so oselingi eloko eza le contraire na ndako ya libala ekokamusanga mpona oyeba ndeni kojustifie yango te même papa no na sa mabele akoregrete nango makasi mama. Oui mama nayoki na nyonso oyo olobi obike na mwana moko mwasi mama na odecevoir yo te oyoka pe te ke pape doyo peso rapport omoni sasa asalaki boye azongisaki boye mama oyoka na te nga mona promettre oke naza bien na libala yanga non ça vous battez non ça le yengete non respecter mobile na maka nyonso oyebisanga mama yo ebi ma nyonso yo oyebisanga na sala mama ozali cité en tout cas na promettre yo na ozali bien na libala na osala ngesengo mwana ngai ndenge ozopromettre nge ezalaka ya bongo nayoka eloko te mama mobali basimbaka ye awa soki osimbi ye awa mama ekasali boye akei mama simba mobali yo awa po aza vraiment mobali sokosala yango motema na ngai kotondisama kana esengo moko nayebi te ndenge nakoki koexprime mama nasala moza visite nasala eloko miso okauka mipanzi oyebi nga ndinga mingi biloko ya mboka miso okauka na mwa mayebo eumela na oti nosalela ezali mama na bango ezali mwana mobali na ndako oyo balingi kusala msala te ulamukile te ngo boyi tala pinda basani oyo ngamu kulobi na pediseli ye moto ava banda kulamba babiloko ni ngamu kuna pedisi me ya kusukula bantu ngwiza pasi kaka kwasukula lupango kukombula te makambo oyo ngana tikala ko mwana ngote na kenda ipa ya mwana oyo Grace Mosengo mbasani nyoswe mama na bango alamba nini ye kaka mutasukuna ka yango ti mukolo nyoso oyo ya kulungwa na kata ndakwa libali ni ndako alingamu kuna lamukana tongo na banda kubongisa beri do yu na banda kukombula oyu c'est pas possible na lubi bukanga misiki wana tusape batu tusaba lukateri me tusaba wumbu na bino teka meme na tongo boya seteri sasa kwasha lupangu ya batu yo mona kango lupangu ya yo kutu kanga mnoko kanga nwange yo lupangu na yo ha lupangu na ngai te lukula na zakuvanda wana na ndene za sikravi na bamba usumba lupangu undima kitu futilaka usala bambia sawa na bambia shwana yuza rakate lungwa bwana bimana yote yote kalaka utekalaka salaka
banga na nani yo mtu bamba nazalaki kulanda yo nazolanda yo na simatima umonaki yo na yo baninga baza kuwelela mapango yo umonaki ambiance siko vile tune tangu mama na Grace Mozengi usisaka mwana na yo concert ya kushukula basani usaraka te concert ya ningana pesa concert uyuka kate j'ai vite compris que j'ai marié ma mari non c'est pas possible ça c'est quoi ça c'est quoi moni yo soko tukuma ki mikolo tena bengani yo nani ngandi mutu na kubinga na yo oza kusala eloko moko te mari louis ungomi alongwa wana sila na tala mbongo soki ezali na pesa yo mbongo nini uzana kwa ménage yo uzana mbongo tala oyiza ménage ménage ba poche le baba mbala mapenza na mapenza iloko moko tu uzana ngu taka kuluba na sakiri ko ménage ba poche za maladie déjà sur ne siko alongwa wana makilili ya pamba uza kutiela ngai yawo jamais bovanda na mama bozanga koswana tester oyiza ménage naza ménage bokanga pe soniti naza ménage bokanga pe soni papa mwana bino tani na koli moni ndenge luboko za ukanga na poche iloko nini atalazana poche ngai iloko nini azana ngo yakala moni gimagimoshiloka kugalu kuzakuloba kaka iloko nini kanga nonge ndakubula yo siko shuko mekenda kubula yo nani wana hani ngai mwana msaku nini kusanga na ya sana mama ese nini sila ese nini baso eza mama basani ngana ndimi ngana osoko ngana osoko lengo sika mama pesa te mama esa koli pe pa mama ne bilu yango wana kendima kaka papa lokolo lobi basani sasa de kamko te ngana te yo osoko la te mama pa soko la te ngale lo mona osoko basani eza mama obenga miliono te na mama awa ici tester pe ici na sa kuvanda wana boy te zanga mona pe oki te na je lo ki te na usale ko vona na sele wapi te na usale lo taduka sala usakana ngai mama boma kufandila iloko nini esa nini no zaka pe mwasi na ye oh ya nani na fanda kaka puna yuka kana ngaze na masolo solo no magena okuta ba débat ya mama esi ba okoli botanga no mwana bino nena komi nga kuna moka soni kovana na bino eza soni na ajo nga na komi na vanda pemena ba parents na ngai eza soni yango lo na vandisi bino na ndenga mabete papa ngai nazotika bino oui maman nazotika bino okindi wapi bonga na novana bino tie tani tida na politi sina kole nakutana na bakamarani na ngai mibale kolanga bango totanga pe na bango papa Antoine ope milinga eza kutumba uza kutumba bapapie milinga nyonso na ndako te ukoteleki bango na ngangi bango kamba miziki ukoteleki bango milinga nyonso na ndako ipana biso kaka tukuma bango mama ye loko zobosana ke awa atekaka masanga bongo etali ngai na ngai yo za kunuka mapamba oyo lela bure ses enfants lela bure na dume makamba ba miziki awa koteli bango jour wana nazoya papa nise apesi nga rapport na bino pourquoi bossa ba bloka bongo ba papa ba responsable ba ko vanda ba omela masanga ba se distrait batana bango yo papa ngai ceci cela patati patata je vais me nourrir ne kende ko tabani je bande ko nanga ba camarade nanga tanga na bango na bandi na seki yo ko na sa kandate mais quand même ça ngai sengo na moni te moi na comprendre loko moko boye c'est que ko kole chez moi mais loko moko ngai na kuluba boye uza mwana mutokoli na mandefu na laji te laji ndo yekoli te pamba tembele yo bakateli soso mutu na tango libata soka seki lobi kunisa mukolo na ye ishi ukodi kende vanda na baninga na yo kopi kuzwa mbongo yo yibi na posi to sala ndana yiba ki mbongo tango na lobi posi za mena sala kina mbongo yibi kama kima kimoshiro kama yote uza kufinga nga bandu bandaki nacha ukipe yote tangu kuluba gima imugashilo wana ngata unda kusokuso gefao hamidadu hamidai ndo kuyeba yo suku sala ki mwana muke migi banana banoso alokutu mobima naosolola noka na likambo naosolo na likambo olati na yo olingo bima na opesinga réponse te sasa toza tongo n'est-ce pas
Nasina Bobana yo 1001 fois. Palabre surtout tout ça dans la chambre, c'est fini pendant la nuit. Si on n'a pas sur réponse, c'est que j'ai pas eu une réponse. Si on a chambre, on a la réponse, on a la réponse. J'ai pas de responsabilité. Na banda qui on est sur banda na boy une fois. Nasi na boy. Na yebi si boy. Boy. Et donc après tout on a fait la fois comme moi on sala noté na kaka ndako. Ouais ni bien que na sala. Ça c'est quel langage? Non lo banda. Yo moi sur na bali na honoré ça moi msala ngati. Oui bien sûr. Non. Parce que on a mis sur mo sala la ngati. Ouais ni bien que na kenda musana tongo. Siko na ndo tiko sa musana ndako. Na uto musala na yala bando lamba la bando sokolelo bilamba. Après tu do ezani nyango. Ko ni ngo comprendre ngati. Na lobi likamba mona musala na ndako yo na boy. Le col a eu aux tenus quand on s'ala na yo, c'est pas aussi un problème. C'est ça comme ça. On bilamba nanga, na okelo na pressing. Di bumunangai, il y a des restaurants par-ci par-là na fille pas na sala. Na bandoli na fille. Ça na liberté non, mais moi na musala ndako na boy. Na zana pour ça moi na musala ndako. Mais c'est bien pour la biso mbalé. Soko ko soyez pour na yo. C'est bien pour la biso. Soko ko moi musala pas sur la bilamba na yo. Pour ça on a besoin na yo pour ça asuki la na porte de libanda. Ah oui, pas nanga lokola yo lembi no pozo sala pe musala. Na s'occuper de la maman na na boy comme on sala a na ndako oza mato yo zo yokanga na lobi na boy mécanicien ma gueule OK la sina lobi na makamone si na boy une fois OK, vraiment, nous on peut taper la tête comme nous côté. Je pense qu'il va monter dans ma truc pour le. Ça, on n'est pas deux chefs ici. OK? Il n'y a pas deux chefs dans cette maison. Quand on a dit na boy, il faut répéter dans mon souvenir. Et ça sort, c'est la dernière fois. Et quand je sors le matin, il va parler de la yo. Utilise tes oreilles. Sécurité bien assurée. Mettre au repos du coffre. Ah, sécurité du temps. Oui, là on a banda awa, na banda une fois. Na kuta na DJ Benny Master. Mukurama. On dit faut ça. Mukurama. Nazala surpris. Na kuta na mwana. Nazala surpris. Chérie. Na kuta na meilleur couple d'année. Couple papis. Na motie ma maman Michel. On a fanda awa esala ngai donc kitoko kolega. Donc na iso que non mettre à la carte. Moi quoi c'est le dire. Mais si tu as yo ba non mettre à mon
lumière. Donc, on s'en met ce qu'on dit. Bon, on s'en a remis, on s'en a question. Papa, ok, pas tester. Ok, on a quitté, d'accord. Lumière. Lumière, mine. Les amis, on est bon. On va pas le tester. On va pas peut-être pas dans la koyoka. Eh, sasa mwana ngai ntango ozalaki na ndako mosala oyo bandeli oyo na ndako ya libala te bandu ozali na ndako nango ozala kosala mosala ata yo moko mama ozalaki oke mosala ozoya na ndako osukola basani ozosukola bilamba ozolamba sikoyo ntongo komi na ndako ya libala yango nde eloko elemba no mama mpo okende bazwiloka mwana mosala okosala yo moko te. Sasa mama na boy to ikisala masala makambo komi ebeli. Maman. Bonjour maman. Boni. Nana ni sawa za siku kidogo na kama ni mwana na yeye. Boni boza bien. Ah, kimeza. Ni papa boza bien. Ah, kimeza ni mama. Boni. Biso pe toza bien. Lelo ke mosala te. Et la dose est la cordon pichou. Il fallait aller à poisson à tout kene na yi. Nzela mona matongi, il faut que nous tala muninga na biso mongo boye. Papa Kando le président Kandi. Ça va papa, ça tombe bien. Papa, lobi na butu sasa bengi ngai. Mais na éviter eloko bengi la kingai. Amendenga banda benga na ndenga banda lo ba c'est comme si ça na ba problème. Na éviter papa sasa za mwasi na yo. Soki eza na problème, est-ce que beaucoup ko traiter ngo bino moko te foka nga mama na ya kaka pour intervenir. Soki eza likamneti ya mwana musala papa. Sasa za mutu ti papa akenda ka musala aya ko sala ina omona te ko benda bino na ba problème neti likamo mwana musala. Beaucoup ki pe ko bongisa ka bo trouver mwana musala te ya mwana mobali sasa. Ti mama ligaza ya mwasi. Et moi si you ka basi bazala na na kama ya mama ça c'est le dit que maman avait le mot très important que soit toi comme nanda tout ça on se il faut pas oublier na femme yo kasi mama da yo mo bofunda chérie na fuzo te que wa mama il continue yo qui c'est la maman quoi à côté là yo ka côté là non chérie ne pisa ki ka parce que yo comment déjà ko gangi la nganga ko kana ngabo non maman il dit que mo gangi leti ko yebi que na olingana bima to to si c'est makama banana butu taka biso mbaito ninga ta mozo badena tongo ozana makasa sala pas ozokeni il faut toujours nangeza ina problème. Dieu merci fangu azobenga ngaki yaka abani bakanga basisi dia ko sala bazokanga crémeilleur wana suka po to bimana to kena msanzela mo ya zo telemelanga to banana diba to utene na chambre ya de langa diba na balabala
Il y a un sidikaki. Mais c'est pas un problème. Moi, il y a un problème. Il y a un zobi mazo qui est musala. Il y a un zobi mazo qui est musala. Muto tika na ndako azate. Ndako iza na zelo te. Moi, musala mo. Poya gaka provision na tia na ndako. Yenda lia kamera. Na sangi mbongo me bilamba na la vagité. Ce ba restaurant ya golia. To na soko na sona sepela me moi frite, moi dolé, moi ni ndenga mesala na pokwa. To me mani sili to le na poko si to lali. Maman, mais ça oyo. Na na kuta salite te. Bakar. Pardon, ici chez moi. Pardon, mais c'est que vous nengo kuiba kolo bo mtokende kusumba ngala ki otini lo mais yo mtokende kusumba bo ngalo yeba tia ngusumende yo mtokende kusumba c'est moi ma copine ngai to mesala la pièce ya de moi ya tika ya de moi la no biso no ya mununga nisa mongado conseil mwana priaka nana couple mo pesa nga conseil papa tutu iketi motema mama yolanda soki bavoni singa mwana mo lumière so wote yanga ya taka mobadana ya bashara mbona ngala kingaka ya tena motelier ya azisi no tuma baje ya o asalaki ngai na vina basalanga ya solo tikali na ye oh moi mama yo ka solo o mbali nanga aza suka nani na bima nanga na libena bima me wana suka tunanga ni ya pini o biso kizengi na biso o na ba milaki ye tika ya ile lo zelete tika ya tumbali nanga bina ni abinanga ayo bala abi eza ba vanti ya macheko posa olongwa ta bilamba ngo boni on aventurier bala yo ko tonga motema na yo boni boye ko aide moi boni zani ya aventurier tina ndeni ya ayo bala o escroc pa ngande bon pa yo aventurier façon oya solo le na ngala sérieux aza vraiment sérieux na yo ko aza pina sérieux abine eza boye asepeli nanga amonga pina na ba jara baso ya lingaka loningi eza boye ayo obimi pa abiso kuta bengenga befana ki papa bango poto mona papa bango ya na ba mwasa libala ko za ko ba ko ke aba uzora boye ko ito so la jaeli kama tu siko jana mona te kama na biso esa ga ubala yo wana courage ke nyenga mbala ngaobalanga na ndako yo na jaeli ngafuna bala biso oki ye bise mobali walinga bala yo ayise no mbali wanga camarade na ye libaku ayena kubalanga oki yebise mobali na wana akizengi wana nga bala faut ayise mbali na nga o nga libaku abana kubalanga maîtresse ndako après ça a bala n'est-ce pas? On a courage, on a courage. On a courage. Non, mais oui. Maman. Voilà, ça, non, c'est maîtresse. Yo connais ça yo. Mon inda konde tout ça. Biso to futa mbongo. Eli ko lobate lo kwa biso to fanda na ndako yo ni mto ozwa biso ozwa ndako to fanda. Oui. Okosi ni ngona na ngana ko bala. Okosi total. Okosi total. Total. Maîtresse. On lo ba o fio to to nieka bwana. Ngana maîtresse. Total. Dibakuna balinga te. Yo mbana china te wana do. Mama wana a chance. Mama wana o. Aluma.
na bana kina ba off na ngamiso oh me fa ke ba bela fine mtol deli nano nakuta salite te bakaro oyo nano mokomosu na yebite na makolulu na ndako nanga nani atazeli akombaka ndako ntango na décalage ya 3-4 jours et ezalaka ndenge ezali puis mbinga asala mosala ngo dimanche lundi na ntongo ekangami fongami lundi na pokwa mardi na ntongo ekangami fongami mardi na pokwa je ne trouve pas l'importance tellement mosala quelque part na ndako c'est peut-être par rapport à ça que on a envoyé que non non mon atina mwana mosala te donc tozala na biso ni tout ça chérie za bomote na baki ne pondi na obima ntongo na oki mosala so na zumi 17 ans na ndoko koyo sa mosala soza na posaka ya koliaka biloko balamba même à 20h 21h quand tu es de retour on a balanda utoli c'est pas un problème chérie na boy te yango na expliquaki yo na bisaki ba 17h 18h wana nde na bando lamba eza problème te c'est pas un problème maman buto eza malamu te papa omoni nesi biso ne ba ajo ya biso boye koliaka babutu wana en tout cas bamédecin baconseillaka eza déconseille koliaka au-delà après 19h eza bien te oui maman quelque part oza na raison hein bon na bouton on peut te dire bleu ils en ont qu'à bon bleu comme qui elle mange ou elle travaille na lia rapena musala to kota na biso ba restaurant esengi ya kolia tolé na biso pe maman esili na mo ngaku na mwasi na ndako biso ba bazata na basi ndako te mwana musala pete ko na ya ndako ne ya kapo izamba kama kolala mba mo isile na éviter toutefois na ndenge ya joli en thème c'est pas aussi un problème que soit on est avec les lectures dans moto on va arranger ça avec elle. En tout cas merci beaucoup maman na koti kabino lokola bozana bino bien eza na mo problème et ça n'a fait pas un problème hein ça va maman chérie na ngai ça mo likamute ya ya bien na papa permettez là c'est ça non moi comme elle est dans l'ordinateur là c'est ça non le problème non puis c'est bon transport après ça vient ça makamanda na ngisi la ndako ngapi que ça soit la dernière fois ceux qui n'a une décision n'a joui OK na la vie end pour le moment comme ça je m'appelle Maboko Nzambe je m'appelle Maboko Nzambe